Congo, Congo nde mboka, mboka ngo mokengeli koi, mboka ngo mokengeli léopard. Bote na bilo bandeko balandi émission na biso ya bino pe lokola na kombo nani abongi nani nde abongi pamba te boyebi mokolo ya lobby lelo to déjà les 5 lobby les 6 c'est bongo maponomi o ekosalema awa ekolo Congo démocratique penza ekozala maponomi ya bayangi libituka to pe ya ba gouverneur kasi mokolo lelo na yambi moto atie kombo pona kozala moyangeli te kasi na yambi moto moko azali moko ya mai ba politique awa ekolo Congo démocratique kasi mingi penza ongambo ya essor de la république bongo na kombo ya mwana mboka ya Yannick Cécile kasi na kolinga yemoko amitali sa pene na bino mbote na yo mwana mboka Yannick Cécile mbote ndeko Laetitia na kolinga penza lokola yo moko ozali esika moko na biso omitali sa pene ba imboka oyebisa bango ozali nani po ozali kotambwa na kati ya parti politique nini pe makambo nini ozali kosala ndenge lobaki kombo na ngai camarade CGA Yannick Cécile naza chargé à recrutement, visibilité, mobilisation et implantation et à partir sort de la République. Sort de la République, tous en opposition, tous en la majorité, tous soutenir le chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Bon, et sort de la République. Et zali non parti politique ya nende zali ko kamba yango. Et sort de la République, ils a parti à camarade Didier, ou à président du parti comme on est Didier Mundela. C'est un jumeau, c'est Didier Mundela Moui, jumeau Naïeza et Di Mundela Kanko. Mais c'est lui qui est le président du parti. Il nous a Kamba parti. Na CG Nabiso comme on est Yves Mouikassa, suivi na 3 CG au Namoro Nazali Andeko Yannick, a chargé à recrutement, visibilité, mobilisation et implantation. Nous avons Andeko Delika Lala, on a chargé extérieur, il y a Moutatel Makambu. Installé parti en Belgique, en France, aux États-Unis, au Canada, partout ailleurs. Nous avons un Jacob ou Atali Makambu administration. Voilà. Il y a solo penza ceux qui n'ont qui tambala na latina kingo to pe sharp ya eso ya solo to mona kango na nzela to mona ka chef de l'état azozonga bimaki libanda mboka azozonga to mona ka yango kasi to kuko yebisa na ba imboka ba yeba eso esali mibu boni to pe bambula boni ba yeba na essor de la République et ça déjà aux 3e année nango kasi bozoyo kana ta mokete ezala na ba télévision ezala na ba radio na ebité ceux qui mutu moko avant pena kata Kinshasa awa boko ko pousse la pemeni botu na essor pa yebisa boki na yebi yango pa yebi mwana mboka Didier Mundela ndeko Laetitia essor de la République est installé dans tous les 4 districts pesa déjà ko installé dans la province mususu soko tali na chopo tozana candidat gouverneur ou azan de requis donc c'est-à-dire essor et yebanye pa ba tunyoso ba communicateur na biso bazo banda déjà ba débat politique aux semaine parce que banya ko zina bazwa mbela to bazwa meeting route et pas président d'un parti et bazo déjà meeting pour na ko le cadre tozo banda ba activité ya makasi na kati ya parti pe ba émission au relemba biso na ba émission na sort de la République donc zamboka mobile ya solo pende zamboka mobimba bandeko balandi nani nde abongi lelo peut-être ni toyeba pe soki pe essor pe ebongi penza awa na ekolo Congo démocratique kasi parti na bino bozaka na likamisi ni to pe cahier de charge na bino e bozala kani to ba ki na essor de la République tous en deux volets tous en volet développement na volet politique volet développement au moins essor de la République eza parti oza ko différencier ba parti belle au moins la partie mon côté où etalami na mboka na biso Congo dans les 900 quelques partis ezali mon côté ça na volet développement toujours aider ba maman et resta la bilanga ça na espace na biso on va ça bilanga bezo aider bango tango matembele to pondu baloni koli bazui yango bateki bazui le kolia pe ba contribuer na parti bezo aider ba ndeko jeune fille mère pour ça la couture bezo aider ba ndeko mibali ko comme ba chauffeur mécanicien to école donc c'est-à-dire tout ça ba activité be na volet développement tout social na volet politique et le coup la partie nationale pour conquérir pouvoir dans tous les niveaux biso dans tous les niveaux comme députés nationaux députés provinciaux mais pas le coup la comme il s'appelle candidat mokonzi mboka te au biso to za na sima mokonzi mboka ou aza siko en place
ya solo bolobi penza essor de la République boza bato bozo sunga kumu ekolo Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi mais na kati penza ya eloko motu ya ona simbi bilo bozo ko sunga mingi makambo etali développement bon total penza esali ni bu uto kumu ekolo Congo démocratique asila koza bongo ebonga na bandi yo yeba ona bonga na tanga ngona monoko na ngai kino mo ya lelo eloko ni yo mo déjà développement o déjà salemi kuno bien bino bosungi na yango na kati ekolo politique ya mokonzi ya mboka asali kaka 3 ans minute de leba donc asali 3 ans asali 3 ans 3 ans eza ebele te mpona kobongisa mboka oyo tozwaki yango ya kobeba mokonzi ya mboka bato beba critique discours na ye eza makambo eza vrai 18 ans oyo bato basalaki liboso mboka ezalaki ya kokufa akomi kobongisa mboka c'est-à-dire mboka eza lokola moto ozwi ndako babuka yango deja fo banda kotonga fo banda na fondation ekosila mbala moko te na journée moko pa na to na 3 ans aussi c'est-à-dire abandi na oyo abandi wana social eza komarché mais eza nano esili te misala ezopesama na bato oyo bazosilisa kelasi basociété ebele eza kosinstalle na Congo eza déjà basigne ya malamu mpe eloko ngai nazokoloba makasi eza ke na mboka Congo tikala jamais komona ministre moko alaki interpellé to directeur moko ya entreprise publique mais na sikoyo na mboka na biso komi kosalama eloko oyo kofélicité chef de l'état eza même bino bajournaliste bozalaki bonne koloba te na régime akala journaliste ni nako kotelema aloba liboso tokokoma na likambo esali penza ya bosomi ya bapandisango to pe liberté ya presse mais to simba noka likambo oyo uti koloba olobi ke déjà abandi ekomo osala ke ba entreprise monsieur ekomi kokota na kana habité tant mususu nga nazobika libanda ya mboka menzo tonde ezali makanisi nange ezali te okoko yebisa biso na entreprise yango nini parce que kino lelo to moni na lelo côté ce que le moi fondation mais fondation ngo eza na place nini na likambo nini parce que ce que bien entreprise na yebisa ce que yebaka te ndeko yani kibana mboka bazo nyokwama kene na wenze mikolo yo ce que okei na wenze okokendele miso ata na 20 000 francs koyeba eloko akosomba te nayebi te oza pe na moni oza na mwasi oza responsable oza marié nayebi te soki ozozwa information na pene ya mwasi na yo wenze ya kitunga ya mwasi emati talo mingi condition ya kovivre ya bato ekomi pasi mingi yango ozomona bato misusu bakomi kobelela même na nzela vomie ndeko misusu tokotanga kombo te oyo atikaki bokonzi déjà longwa azonga mpo bazomona te pasi eleki vomie kutu bavivre na moto azalaki ya kala ke oyo ezali lelo kumutu ozali na ye mikolo oyo Félix Antoine Tshisekedi mais bino eso bozali kaka kopesa ye maboko simbisi wana ezali mpona bozo kokanisa apesa bino ebonga mpona kaka bino moko bozwa bolia mpona na mabota na bino to mpe bobanzaka mpona population azosouffrir vraiment ndeko leti si opposé question malamu na yebiso na compte ya fondation ya nini Cécile d'abord fondation ya nini Cécile epesi bato misala ebele gardinage la grâce les entreprises epesi bato misala ebele soki oleki epa na ngai omoni sécurité ezali wana soki okei na wilere okomona gardinage c'est-à-dire tozomeka koyede mokonzi ya mboka na vision na ye ke bato bazwa misala parce que mosala elingi te ke kaka ozala mosala ya bureau bato nyonso basalama te mpo bazala na bureau je comprends social ya mwana osala ke mutu asala ayeba ta kokuma mutu ka parce que lokuma po otanga classe te po mutu nyonso te o atanga classe to mutu nyonso te benga po za na bureau ndeko Laetitia yo za journaliste oza kati na bureau te oza kati ozoluka bapanzi ozoluka bato po osala bango be émission bipai na bipai to bosala ta toza journaliste toza chauffeur ta rosuka kaka na wenze po wenze nde eza libiki ya mutu nyonso nazokende malema ndeko Laetitia omonaki ba motion de finances esalamaki na bandeko na biso badepute omonaki ndenge balongolaki ministre économie et omoni sikoyo ndeko Nicolas Kazali aza ministre ya finance azojouer rôle ya économie tu as vu il a pris des décisions terribles et okosala ke babiloko oyo ezalaki ya komate kokita okomona ngo kala mingi te babiloko ebele kokita na bamarché mpe okomona ke congolais ya kosepela. Oui, Congolais kosepela tozela ka lokwa boto mesana koloba Congolais azela kosepela mais kosepela ngo toyebi te mu koloni ni kasi to simba na likambo etali ya bato pe bazokanga olobi te mo esalema na te kokanga ko interpeller ministre kokanga mutu moko bona ba régime ele kakala mais mikolo komi kosalema mais bato to bazokanga bango est-ce que ba mbongo bango bazwa ezonga katote ndeko Laetitia
nga za kondima ete tant bakangaka bango mbongo ondimi kaka kondima nde balobi na bibili ondima makambo ozomona te ekoleti se na lobi boye la foi eza makambo ya la foi te omoni bajuge baza kosala mosala na bango mpo juge andimake babimisa moto oyo ayibaki mbongo ya leta batika ye abima seke le préalable afuti mbongo wana emonani te bakobi est-ce au moins déjà juge moko abima na télé mpo alobaki non to aleke mpo ya bino bandeko bajournaliste alobaki non motu boye tokangaki azongisaki mbongo et jamais otikaka koyoka yango mais moi je crois et je sais que bato wana bazongisaka mbongo mpo nazomona te bakangi yo après lobi batiki yo ozongisi mbongo te wana eza eloko eza mosala ya pamba je crois que so bakangi bango bazokoka kozongisa mbongo wana voilà pourquoi tribunal ezotika bango mpo babima ya solo bandeko balandi ndenge bozali kolanda biso wana mokolo ya lelo toyambi mpona bino mwana mboka Yannick Cecilia o wana azali CGA onte ya parti politique ya Essor de la République bongo Essor de la République wana ezali parti politique ezokamba mabongo na mwana mboka Didier Mundela kasi tokoluka toyeba Didier Mundela azali nani pokomba ngo ezozala kwa kombo ya sika azali nani pasala nini na mboka pour ba parti politique mo makako nous abîmer cette parti politique mais avant na kuma politicien azalaka nani asala nini Didier Mundela aza c'est un ingénieur agronome et aza moto ataki na ba bitalo ya potokuna donc c'est-à-dire aza maele mingi na mito aza koyebisa bino aza vice cordon na réserve stratégique aux à la présidence. Bon, c'est-à-dire aza moto soba pesa pour mokonzi mboka apona yo au poste local la vice cordon na place local ya bon réserve stratégique eza ba bloc où ça la mokonzi mboka asala mosala. Donc les autres sont mokonzi mboka na mbebele donc aza vice cordon na réserve stratégique. Voilà poste aza occupé actuellement na mboka na biso. Kasi ba mboka bali bayeba asala ni oyo ya yemoko te asala likambo pona kosunga bana mboka pour bobite bozana na kati ya union sacrée za bongo te pona kosunga kumu ekolo na makambo etali développement tomba kasi nto yeba na yemoko lokola Didier Mundela ninyo asala lokola développement oyo kosunga bana mboka asala déjà ma mbebele président biso ya parti Essor de la République asala za parcelle ou ba espace ebele ou ba mo ba sala ka babilanga ou ba mo ba sala ka esunga ba mo ba trouver le bakolia donc ils a par rapport na ngo voilà pourquoi ataki volet développement parce que déjà na yemoko atia ba espace na ye ba mo ba sala ka babilanga ba mo ba sala ka ba bokola ka bangulu ba bokola ka ba meme ezosunga bango ba se trouver pe na vie. Voilà pourquoi tu as qui voulait développer. Donc, à celle déjà ébélé pour l'embourg, on peut, tout ça, la ébélé sous Koleka, tant on te cause pouvoir en Essor de la République. Ya solo bande ko balandi wana tozali bongo koko bana sango na biso na émission na biso kasi to communauté o etali maponomi to pe élection. Ya solo mwana mboka Yannick lobby ezali bongo maponomi ya ba gouverneur. Kasi pona a engo ba moko Kinshasa to ko voter bongo ba vice gouverneur moto moko mais na kati na bango tozala mwana mboka Jekoko Mulumba na kati na bango Michel Ononda Tilomba Malembe na bandi la massacre comme na otende ko siko ezali Rabi Mola na batona mine nani yoko kondimisa mapilote po kokopono azwa ebonga kozala vice gouverneur ya ville ya Kinshasa wako sunga mwana mboka gentil ville ya Kinshasa eza tellement monene musali ya kosaleza ebele makasi pour la vision moi je me dis Jekoko Mulumba azo mériter poste wana parce que na mona keza ka déjà dit na musala na terrain abandoko kingabwa asala makambo ebele et moi je crois que ceux qui aza te ya mokonzi oza kosala déjà mosala na ye ndeko Ngobila baza na ye elongo mosala kosala makasi te ville ya Kinshasa makambo ebele kochanger mosala ebele kosalama mpe peuple congolais oyo baza na ville ya Kinshasa bakosepela na mosala donc mpo na ngai akosoutenir ndeko Jekoko Mulumba. Et bon, Essor de la République pour Nabino nakati élection où ils allaient ba gouverneur. Bilo bozala moto moko te botie kombo. Ndeko Laetitia na ngai biso ke biso na Essor de la République toza na candidat na biso ndeko Kisusu la oyo azali candidat gouverneur na Chopo et Essor de la République eza na sima na ye ko soutenir vision na ye parce que biso toza na sima ya mokonzi mboka président Félix Antoine Tshisekedi.
bongo kasi pona makambo o ezali kotelema penza makasi nte ya bayela muka bazali koloba te mokolo ya vendredi ba ko sa sitine liboso ya Assemblée nationale oyambisa ngo boni na moni penza intéressant makasi po esekisi na ko esekisi moni nazo capable pona ndeko ya biso ya balamuka sincèrement batika baya basima mekonza mboka to simana poto e Congo kende liboso. Mais ce bâtiment se bat comme pour président de la République, il est temps de malam te bondu moi opposition pesale. Les collectifs opposition est bien pour la critiquer ba Moussa Ezo Salama mais mokonza mboko monaki avant to lancer l'union sacrée afongola maboko ko na motonyo sa PCID ndingi to kosala poko nkile. Kasi bango basanga na bango na bandi kwa FCC mabeza moto na ye. Moi ça me fait très mal que batu ya la muka basangana ndeko bata FCC mabeza wapi ne bandeli pe bino batu bozalaka pe na libala tongo esimbite eza lokola yo boyi mobali mwasi abite na limi mobali ndipo aza moto amilangwa to nini atike yo kasango mobali wana zisu mwasi mususu ekomi suzua likamango nini ndeko Laetitia soki lelo mboka eza nini ezali eza po bandeko FCC wana na ndenge nini limbola na ndeko Laetitia mboka oyo ezana mbongo ebele ezana misolo ebele ezana richesse ebele 18 ans na pouvoir ndeko Laetitia nayebi ki yo oza motu ozotunanga bamituna mais soki odotala bilan ya 18 ans ate eloko moko te bayebisa biso ki tosala boye na 18 ans napesa exemple moko moto oyo soi-disant bazoloba ke azosala bato bakelele o non bato bazobanga ye majorité ozobanga ye azalaka chef ya gouvernement et basala ba plan bakenda ba déposa pierre oyo babengi libanga po basala aéroport ya sika lelo toza wapi mbongo wana ekenda wapi bukanga lonzo mbongo wana ekenda wapi soki bukanga lonzo ezalaka mbeli masango tozozongo kaka awa tonya to souffrir te tonya mona te ke masango foto na kozongo na lufu to yutaka bandu mutonini eza bango nde mutu baboma mboka oyo et ça m'étonne que la muka eza na sima ya FCC to basanga pour conseil nini babi basangani pona bolamu ya mboka po basunga bana mboka balongola basangani ezaka lo esangisi bango balongola na mutu akomi moyini ya pepe Laetitia tangu liboso FCC sango ezalaka na pouvoir pourquoi pas bandeko la muka bayi kosangana na bango pour babomisa mboka. Et tu crois maintenant que nous avons le pouvoir ba vimisi mabumu ya bango basi na bango na bana bango na bandeko na bango azali kaza ministre azu directeur ya cabinet ndeko na ye kuzana ba mtu ba utu ba mboka ba ye na Congo ba komi ko zo ba poste eloko ni ba bomisi na mboka Congo ya biso o lelo bango batika guerre ya est o lelo mokonza mboka mi ko luka je voisin moyen pour appeler sa solution appeler sa kimi eloko ni vraiment o to ko loba tozwa exemple bataille FCC ndeko Laetitia eza eloko moko te ezosala nga pasi batala muka basangana na bato ya bango fale ba ko sangana na mokonza mboka tanga tandaki maboko po mutu nyonso ya po bapesa idée na bango bapesa plan d'action eko sunga mokonza mboka to bimisa mboka na biso Congo na libulu oyo bandeko FCC batika yango eza pasi pe soni kotala ki batala muka basangana na bango ya solo penza pona ndeko yani kisensila komona penza la muka ko sangana na FCC zeloko ya soni zeloko libakala voilà ezaloko la libakala pona ye ya bongo penza tozonga sumwa mukina likambo etali maponomi ya vice gouverneur to moni penza engumba mokonzi Kinshasa bosoto eleki makasi eza sous ne siko to ko loba te ke yango eza propre donc surtout ceux qui moule beti vana na ndako. Donc ils ont qui moi propriété koko zaloba mutu na kata ndako ne mais ceux qui bimi na balaba lokuteni na yango fulu bisika nyonso poto bisika nyonso yaka kozwa na balabala nanu ya kapela to ebite ceux qui bazotonga terrasse ana ceux za terrasse moko intelligent to lo babongo obiso benga ngola linga la talasi ce qui zatala c'est moko intelligent ba tonga ngona e bando ko fini bouton ma etioli yango moko elongoli zelo to ebité et j'ai déjà ce qui 3 semaines ko lekelanga un mois bo so te tondi yo ndimi plan ndenge yo poni
mwana mboka Gentini Jekoko Mulumba yenda za mutu akosunga Gentini Ngobila akokoka mosala Kinshasa de GBP bosoto insécurité paille malobonga mboyali ndeko Laetitia okino mwa malamu mingi akoyebisa oboye musala nyonso il faut topesa yango te kaka na gouverneur to na vice gouverneur babourgmestre ya commune musala bango ezali ngai nakoyebisa nakolanse maloba makasi epai ya oyo azolanda biso gouverneur ya ville ya Kinshasa ndeko Ngobila place azali mpona koyebisa ye ke babiloko mosusu il faut pas to permettre peuple congolais to bandeko ya ville ya Kinshasa bafinga mokonzi ya mboka aza président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ye moko ndeko Ngobila apesa ordre na babourgmestre nyonso ya commune mpo babongisa bacommune na bango napesa exemple moko ndeko Laetitia nalekaki nautaki siège na biso eza kotaki poigne mazoya na se ya mbula mai eza kotonda lokola eloko mosusu nalobi boye nalobi bourgmestre ya commune wana babimisala mosusu eza bamusala te ifo tozonga toujours pas gouverneur mpo yaza na likolo atie bato nyonso na bacommune mpo basupervise mosala par rapport à information babiki bapesa bango chaque mois mbongo ya kobongisa bacommune tala kutu susu eloko ya obakisi wana c'est-à-dire mbongo oyo baza kozwa wana eloko ni baza kosala na yango parce que ye aza mokonzi azwi mbongo apesi bino bobongisa bacommune na bino eloko bakoki kosala ezani babandaka juste kobanda kograndir bakaniveau eza eloko ya mosala moko ya makasi te mpe bazozwa mbongo ebele na bacommune mpesi bazali eloko ezokoboma mboka na biso ezali ke nyonso toza kocentralize yango na mokonzi ya mboka eloko eza koboma yango wana parce que mokonzi ya mboka ye moko aza mokonzi oyo aza chef ya institution mais apesi bato eza lokola oza na pouvoir okaboli pouvoir no ndamu na bato mpo bato wana basunga yo par rapport ya vision oyo oza na pe mpona koinforme na gouverneur de la ville Gentini Ngobila tokoyebisa na oke babourgmestre fo basala mpe mosala malamu eza te toye a toza moyini ya motu moko te eza nde bosembo tolinga toloba commune ya Kalamu nakobenga ngo l'échec ya bacommune nyonso surtout kuna ozwi précisément quartier Kimbangu ezata na caniveau moko te soki otali babalabala nango eza babalabala kitoko minene mais eza na caniveau te kende kaka ta na ndenge kaka na nsima ya kosolola nga na yo beta to na quartier Kimbangu omona bosoto pe loko victoire soki po okei nayebi te victoire soki tokopesa ngo kombo nini bosoto ndeko Laetitia eza pasi mpe mawa mpona mboka na biso Congo soki bato baza kocomprendre te ke soki bapesi yo part ya responsabilité to part ya pouvoir il faut osala mosala na yo mpo osala ke place ozali bato basepela na yo mpe mokonzi oyo aza likolo na yo babosanaka okozwa mpe chance akozonga na kiti mosusu na place mosusu yango wana nde problème moi ce qui me fait mal eza nini eza ke motu soki azwi bokonzi mpo na ye akomi korezoe ndenge nini asomba motuka ndenge nini asomba ndako mpo azangi yango donc moi je me dis aujourd'hui nakosenga na bakonzi mokonzi ya mboka oyo aza Félix Antoine Tshilombo également kosenga na bagouverneur ya ville ya Kinshasa to na baoyo bazokota na baprovince bapesa motu pouvoir te oyo aza na vision na bango te ya solo wana mpe tozali kolobela nani nde abongi mpenza kozala vice gouverneur ya engumba mokonzi Kinshasa mpe nani nde abongi nde kokamba mpenza oyo ezali boko province na biso misusu tosala makambo na sentiment te parce que bato mosusu topesa bango bibonga tomoni mboka ekomi nzala epai tolongoli no nzala bosoto oyo nyonso ya mabe tokoki kokutela mokili comme si ekunde ya monde entier ezara penza ana kati yekolo Congo démocratique yango nazoyebisa na bino bandeko bayi ekolo Congo démocratique na nzela émission na biso oyo tozali koloba maponomi yango ekomi pembeni to pese bonga na mutu na sentiment te to pese bonga na moto o abongi ebele to pese na bango bibonga ozoyoka lelo ozokende na école moko boyo moko nona place au salaka ozwa kata $200 te me ba biso futela mwana maternelle $360 wana makambo to kosimba yango na moi simeza makambo ezo sala moi pasi penza na bana mboka bongo matata ponyo abwaka ki moi mbela na alobite ke albite ye pazo bongama pour ko welela ebonga ya kokambe ko Congo démocratique ndeko Laetitia na ibisa yo mwana Congo wa ko voter
ndeko matata Paul mpona nga na lobi alingi mboka te alinga mboka te ni atongi ba université kuna bomoni makama malamu mpe bondimaka moto atongi ba université wapi na mboka na Kindu. Pourquoi ça là on a vu la Kinshasa te akoki koya kosala soto pese chance zala ndeko letisa pourquoi ça là yango te même pas na bande to na Congo central to asalaki yango na nini na Équateur te to asalaki yango malembe likamlo c'est dans les bandela nde bino pele nyosa très bobi ozana na fondation ye pesa na fondation kondima moninga ndeko letisia asali bobu combien na mboka Congo azaki ministre ya finance peut-être on oyebi yango te azaka ministre ya finance à part ministre ya finance ayo koma mokonzi ya gouvernement oza premier ministre numéro 1 yé mutaza ko représenter chef de l'État. Qu'est-ce qu'il a fait na mboka Congo? Atongi ba école ba université malabu na tongi ngo kaka na Kindu. Donc RDC za kaka Kindu akoko tonga bisika nyoso na mbala moko te ndeko Laetitia soki oza premier ministre, c'est-à-dire yo muza ko gérer bato wana nyoso yo muza na signature, c'est pas le chef de l'État. Yem tena signature azaki na signature na saki na moni na awa na mboka Congo na RDC na Kinshasa aéroport a échoué mbongo bimaka po na plan wana si le so na taille wana le baka vraiment mboka oyo ba miso azo mériter même pas le pouvoir. Il s'est enrichi na famille mais abongisi mboka Congo te ndeko Laetitia soka abongisi ki mboka Congo mbele to ikuye kondima keno asai musala malonga ta ngeko loba keno ta na ville Kinshasa ta tonga ki université kuna ta tonga ke kolo kuna ta asala ki aéroport wandi to ngato ba moto aboye soki asala ki déjà botonga za ki premier ministre to pese lisusu bokonzi akoma mokonzi ya mboka pour kosala kole mais asala eloko moko te mais est-ce que zo baba pese lisusu akoma président ya pour asala nini besangana no yano nga ko poser ya noté mais akosala nini ya solo penza wana etalisi penza pasi na motema autant nazo yoka okoloba nazo mona pasi donc ndeko yanika boy likambo alinga ata koyoka te likambo matata ponyo kotia kombo na ye lokola kowelela ebonga ko kambeko le Congo démocratique asilo kwa tozo kima na sima ya tango mokolo ya lundi ute koleka ezalaki bongo journée internationale ya liberté ya presse ukukolo bani mpona bapanzisango ekolo Congo démocratique. Ndeko Laetitia na kopesa bandeko bapanzisango na mboka Congo bazala na botosi ya ba institution. Ezali pasi komona ndeko pero atanga kombo na ye na ba langage to na ba propos atenaki na l'égard ya mokonzi mboka Félix Antoine Tshisekedi. Tango azolo bake na landi azolo bake ono tozo senga mokonzi wa leka pardon. Eza po na nini? Kosenga ye pardon, eza po abongisaki sikoyo oya ye abongisi te to azosenga ye pardon po na nini? Pe azoloba makambo lobi po na mwana ngo eza kana tina te. Je me pose une question aza ko tuna mituna abandaki ndenge ni po akoma journaliste. Na comprendre que eza batu oyo bazalaka na sima ya FCC et maintenant ba komi siko ko bibomi bimisa na po ça pour bazaki ko yiba siko azoluka mo ba yiba ba ko siko yiba. Voilà pourquoi il a tenu ce genre de propos parce que ça n'a pas ce que le baki asenga mokonzo aleka pardon pour ça la nini na Congo pour abongisa likambo nde eza na bino ba politique bolinga ka bosembo solo te les collectifs ya bosolo bolingi kondi bolinga ko yamba bosolo te bino bolinga likambo so eza pona bino pour bino wana bobiki journaliste wana bobeteli maboko bopesi ba les collectifs ba fleur ngana zalaka galinga ka bosolo kasi na makambo ya lobiana bosolo kuti ata bosolo na kati ata ya muke ezate ndeko Laetitia nyoso na kapo bozaba te nyoso ndeko Laetitia bosolo ata na lobi te ke mokonzi mboka o aza siko za parfait na lobi bongo mais na lobi kaka ki tokokaki akokaki jamais ko senga pardon mokonzi mboka aleka po asala ni ata ke bandeko ba journaliste bino bandeko panzisango bomeka pe ko sunga bomi pesa na conseil entre bino ke ba langage mususu azui pouvoir ya ko banenga lobaki bongo sikoyo ba simbiete mais ceux qui n'aiment ceux qui n'attendent ya kala n'aka quand même ko ba te pour ba okangi même na kati émission kasi to mona pe ba kanga ba journaliste belé ba sala bango ba be mais bino ba politique botika pe ko défendre bango te contrairement biso na bino to zala kaka bonde ko tango to zala maponomi tango zala ba activité wana ndi bonde ko ya ba journaliste mona na ba homme politique mais tango ko ma joie moi likambo mbeba muke ndeko Laetitia ko komi lelo na liberté d'expression ngoza ko benga yango bokomi koloba
n'importe quoi pour mokonzi mboka oyo azali aza moto malamu mpe aza mwana ya mboka Congo. Yango wana omoni lelo bokomi koloba de n'importe quoi ti bakomi bamisu bakomi kofinga même mokonzi mboka. Ngai naza contre yango. Mais ya finga mna koleka ndeko Kabila te. Ndeko Laetitia. Passe nangi ezaki ozo senga mokonzi mboka leka pardon pour asala nini? Asala nini na Congo? Asala nini na mboka na biso oyo tokuti oyo mokonzi mboka Félix azongo na passe azongo na se ya kokufa ya kobeba. Kine le pezaka ya kokufa ebongi pete atako mokete to seku na lute prevane ye moko déjà le baki kimboka déjà kufa kala. To le kito sukisa. O ezali émission na biso nani nde abongi pamba te tozala moment ya maponomi. Toboy likamba kopona na ndenge ya sentiment ezatala babino bandeko na biso bozali na niveau ya ba parlement bozali na niveau ya assemblée provinciale ya Kinshasa boye bakeza penza mokumba na bino ebongi kopona moto ya malamu nani nde oyo abongi kozala penza moyangeli molandi ya engumba mokonzi Kinshasa pe kaka engumba mokonzi Kinshasa te ezala tana ba chwapa ezala tana ba province mususu kuna na kati nyonso zaka mabele ya ekolo Congo kasi maloba nini oyo kokozango ya suka pe oyebisa na baimboka siège na bilo penze ezwami wapi pe ba projet ni bozana yango mais kobosana te mboka ekolo Congo mikolo ekoti ba conflit mingi na kati ya ba tribu omoni kuna bakasaye na bakatange bazoyokana te oshite na makambo wana nazobengisa ba congolais nyonso oyo balingi changement oyo bazosoutenir mokonzi mboka Félix Antoine Tshisekedi wa Tshilombo baya ebele kosadere na parti na biso sort de la République pour les années à venir victoire numéro 59 na inga loba makambo ya tribalisme na pesa bien exemple moko na kati ya parti na biso to tribalisme ezalité parce que ngai naza koloba na bino naza mutu ya bandi mais président na biso azekolo mususu secrétaire général pas ekolo mususu soko tali bi bakitania secrétaire général ba adjoint na epi baza ekolo mususu soko tali même na bureau politique ba ekolo eza ko sangana ebele c'est-à-dire makambo ya tribalisme to boye yango parce que mboka Congo ngalo na ko ekolonga na Kinshasa na longo na ki kovanda na Katanga na longo na ko kovanda na Bandundu na longo na ko kovanda na Kasai eza toujours na kati ya mboka Congo to longola ba biloko oyo ba politicien ba ndeko na biso ba politicien baza kocha na sima na biso ba ndeko congolais pour ko bisa bango ke bolinga ekolo te bolinga province o te eza important te aza ndeko na congolais soki bakati ye bakila na ye kobima ya rouge pe yo ndeko o zana Katanga toza na Kasai toza na Bandundu nzoki bakati posuna nzoto bakile kobima pe ya rouge lokola ndeko o aza na ville ya Kinshasa to o aza na province donc biso toza ba congolais to longola makambo ya tribalisme to linga mboka Congo to linga mokonzi mboka toza derrière vision na ye pour mboka Congo qui est après l'élection à lobby seigneur pour préparer l'élection au en 2023 dans 6 mois mettons juste 6 ou 7 mois au 2023 pour l'élection c'est-à-dire et sort de la République aux autres déjà matinée politique à chaque jeudi également pour rassembler bureau politique fédéraux nyonso il y a ville à Kinshasa il y a 4 districts nyonso na sectionnaire il y a chaque commune pour banda musala aux matinée politique également pour préparer déjà ba candidat na biso pour na élection au Kobanda année prochaine. Siège na biso mi wapi? Siège na biso ezali na avenue Victoire na Lobaki numéro 59 croisement entre Chaba na Rond-Point Gambela. Loba ya suka na pesi mbote na mokonzi ya parti na pesi mbote na mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi na pesi mbote na secrétaire général na secrétariat mobimba ba adjoint na ye na pesi mbote na bandeko nyonso ya sort Lobaki boye ndako moko te sans essor de la République donc to pesa sango malamu lokwa mtuza kote ya sango malamu ya Yesu Masia te ya sango ya essor na bandeko na ya ndako bandeko na ya avenue bandeko na ya quartier bandeko na ya commune pe to gagner pouvoir to soutenir mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi ba projet na vision na ye pour mboka na biso ekende liboso na ina bakiselo au monde de Laetitia ndeko Macron lobaki même na France tala ndeko Macron za na France lobaki na 5 ans ko sala loko malamu te na France alors biso awa na Congo o mboka tozongo na kati ya libulu mokonza mboka osala loko malamu te na 5 ans mais ko sala quand même quelque chose oyo ko sala ke mandat na ye
oyo zoya tosala makambo ya koleka ya solo matondo na mwana mboka wana touti kozala penza bouti kolanda ezalaki mwana mboka na kombo ya Yannick Sensilia o wana azali bongo CGA onte ya lingomba politiki ya mwana mboka Didier Mundela na kombo ya essor de la République na bandi maso oya sili koloba bolandi ngo penzela boke binyoso kasi na kati émission na biso nani nde abongi tozobeta c'était mwana ekolo Congo démocratique o abi penda azali mwana ekolo Congo démocratique ya solo maponomi yango DG bandi maponomi yango déjà bandi topo na bato babongi pe bato ngona no yambo akoma comme politique mba yambo akote na politique asala nini yamba lo to mema na loyengete to mema na loyengete moni yamba tozo mona ndenge mboka ya biso ekomi mboka etonda kita metala sikolo bo soto nzala kuti ezali kamba kolobela te en tout cas na bandi yambalo muto akozwa responsabilité na ye na maboko en tout cas ya na bandi bande ko balandi bisikelo so bozwami bolandi ngai na nzela bilili na sungami na mwana mboka Lola Kinyamba en tout cas mbote mingi na Joël Basambi pe ndeko Flori Mbenga mon coordonnateur uta Canal Congo Télévision mingi penza na lokole ya Congo ya solo tokomi na suka penza o ezali émission na biso ya nani nde abongi na bandi tokokuta na sumba la simana mwana mboka Yannick Cécile po makambo koloba ezalaki penza mingi ya solo potali ba journaliste to tiko kundula mokolo o ezalaki ya ba journaliste liberté o ezali ya presse mais biso pe bande ko ba journaliste to e bakanini tokoki koloba pona moi erreur ya muke ya maloba okoki ko bundi ko zikisa mboka okoki ko bomisa bato okoki kokota mbulungana na kati ekolo ya solo na maloba wana nde na sukisi moi bokutani ya ngai na mwana mboka Yannick Cécile na bandi mbala sima tokokutana na bino soki na yete na bamutu mususu na prochain numéro botika la mala Congo nde mboka ngo mokengeli koi mboka ngo mokengeli Léopard.